Bonjour, bonjour, papa, bonjour, maman. Napesi bino mbote ebele kandenge kaka tolobaka na système ya marche ka ya sport. Lelo lisusu eza deuxième jour nanga naza na 10 séances na kosala nanu, donc ekokontinue nango me na mikateli na 10, donc na 10 wana na mikateli na mipesi discipline. Lelo temps eza bien, namoni kaka na profiter mpona marche natambola, nazotambola na nga nakei. Lelo eza ya mbangu te, lelo eza kaka ya kotambola mwa grâce wana ekita. Bino moko bokomonaka nazotambola na nga donc nazokende. Lelo eza jour na nga nazalaka off, nazotambola. Mama kande nalobaki mutu na mutu faut sala effort bareconfine biso lisusu kaka na reconfinement oyo. Sala effort omeka kodimine, omeka kosala taille. Sport eza bien mpona motema nanga na osala marche nanga. Sport eza bien. Bomoni kaka bato bazoleka, bato bazo mutu na mutu zwa décision. Nayebisaki bino lelo deuxième jour nanga nazopasola, bomoni kaka bisika naza donc nazokende. Donc lelo eza jour nazalaka off, temps eza bien nakei. Soko ozeli mutu mawa tro na ozwela bino exemple, zwa taba soki eza ya moto olia yango nde toliaka taba. Tika sani wana olieli taba, tika evanda omona mafuta wana ndenge ekangamaka na sani. Sikoyo soki na sani ezokangama bongo na libumu na biso ekangama nde nini. Donc mama nyonso tala exemple napesi bino wana sani, mais sikoyo na libumu na biso bamafuta esalaka ndenge nini kota motema. Lelo ezaka mwa marche mpona batima ya cœur, motema esala makasi. Napesi bino bambote ebele bisika bozali, liza na bino bolingaka Liza TV. Donc nape bino ka mbote bozala bien, bozwa courage bareconfine biso lisusu. Mama na reconfinement oyo zwa décision ya makambo nyonso ya kodimine taille libumu. Papa zwa décision ya kodimine taille libumu. Soki te mama eza pasi makambo nyonso mpe ya mabe totika tolingana. Nga Liza nayaka kaka kopesa bino conseil, nayaka kaka koencourage. Naza wana te, naza moto ya bapolémiki te, nayaka kaka kopesa conseil oyo amoni ke makambo nasalaka sepelaka nango. Mama s'abonne oyo amoni ke en tout cas sepeli na yo te oza obligé te, parce que na ndenge normal boye, na ndenge nazomonela mokili, moto akolakisa yo neti alingi yo gentil moko ya likolo, mais en réalité alingi yo te, abando kritike yo. Eloko nini ya mabenga na yaka koloba na bino be nasalaka na bino. Mutu na mutu ana ndenge na ye. Ngai bokotianga ndenge bokotia teke nakoma lokola soki ndeni. Nga ezanga, nga nazanga Liza da Costa, Liza TV ezanga en personne. En tout cas ezanga na vivre vie nanga bien. Ti nasalaka ba video nanga, nazana mutu mobimba za pemeni nanga conseil akanga oyoki. Donc nazana mutu mobimba akonseil akanga o patelaka makambo nasalaka avant na poste loko. Nazana mutu mobimba talaka yango. Donc tolingana, totika koyinana. Eza na sens te kokritike ndeko asali ne mabe te, okozwa nini. Donc nga na osala mosala nanga yango na encourage bino bamama totelema
femme combattante. Ah, femme sage, bâtit sa maison. Bâtir une maison, tu es la peine nzoto. Tu es nzoto na yo. Banda kota la pe maman. Bon, na profité na loba. Maman, tant que yo zo baby sanzoto. Mo butala pe mobile osana esura za mutata ya mikie. Harmonie et bebaka. To ça l'effort, na bien za facilité. Ngande ko na bino bo moninga awa. Na mi pesi discipline. Donc na sala kango. Semaine passée le bébé kinga ezambula. Tant vraiment zala ki mabe. Profiter à des heures si na yebisa ki bino. Profiter à des heures lelo ezambangute. Lelo nazo tambola nanga relax. Na tie track suite nanga bo mona. Nazo tambola nanga naza relax. Donc na tie bino ka live bo mona ke. Nazo encourager ba maman. Soko baby sinzoto. Bota moi 16 ans nzoto. Tango tie body evandi. Tango tie jip evandi. Tango tie liputa evandi. Tomi baby sate. Kolala. Na confiner me baby saka. Na somba kilo nanga. Soki na tamboli. Na kizonga kananda kuna keko peze. Mama. Okomona zalaka na taya biomba ndio koma boule. Mwasi nzoto. Mikolo mama likambu na tayi. Libumu pla. Ata ozana bana 5. Likambu na tayi. Nazana nanga muko. Nazotambola nanga. Nzelo batune so batambolaka. Ozomona akanga yeyo pemene ya mai. Lisa TV nde makambo. Boko décourager ngate. Eza ndenge nanga, mutu la mutana ndenge na ye. Soki ozano kimia. Bon. Nala osale loka mabete na soka encourager ba maman na ba femme sage. Yo na no comprendre ma solongo. Tango ya ko comprendre au salata. Mais on est censé comprendre. To beli biloko ebele mais to yena makambu mususu pe to tala banzoto na biso. Lelo ozomona ngo mabe. Po sala moi marche na yo. Ozomona ngo mabe mais motema esengaka et fonctionner makasi bâtiment et cœur na yo contrôler kango. Lokola motema ne bloqué yo te. Ozomona nga nazo sala soki nini. Tant motema koyoka kaka motema. On soka motema zo bloqué. Otambola kama kolote. Ba voiture c'est voiture. Mama. Na Afrique otambola makolo toka. Ata maladie obomoni ya corona. Stratégie nango eza nini? Il faut toka. Moni stratégie nango eza kaka toka. Soki otoki maladie ezokima. Ngai yo nasokende. Tozokende. Nakenda kati kuna. Tango na kobaluka tango na kozonga na toki esalinga bien. Motema nanga pe mona e fonctionner mbangu. Makila pe nzoto yanduka. Kofanda. Olingo kende ka place ya pembeni voiture. Te. On a ko encourager bino mama nanga. Mama nzuzi telema to dimne libumu. Ba mama nanga nyoso ya blanche en ça ouais. Ba femme sage. Les amis de maman lisez. Botelema. Nasana ba minanga. Mes amours bazali. Mama baso balinga soin. Baso balinga taille nde makambwe. Mama attends to kozonga nona taille 12 te. Essentiel. Omeki ko dimne. Omeki no ko dimne yo moko. Lelo zamba ngute. Lelo tozokena biso maleme. Tango po sali bongo. Tia peso na yo na nzoto. Mama, libale nuna kate na zo yebisa bino. Libale nuna kate mobale a capable ke luka pe mutali bumu pla. Mais to encourager te. Yo pesa la yo. To boti bana 5 to zonga suna bataille wana te. To zonga solo ka bana na mikete. J'ai poussé. Mais yo salango pour la santé na yo. Pour la santé na yo maman. Ma malade comme belé. No moko boyo ki malade yo corona. Na Afrique ezate. Na Afrique ezozala nango te pona nini bazotoka moi.
biso malade wana ezali malade wana ezali tozotoka te bamama na nga eza juste encouragement oyo kolanda Liza TV makambo ya bien eza nga nayaka wana teke na mandelo baba bêtise non biso toya bamama talaka bamama bwanya bafemme sage ka mutu fa yebela donc Liza TV nde makambo nazokende nga nazangaka activité te nga na créaka nanga kutu te navanda tan kimia nga pana nga kimia nyonso ederangeaka nga soki nakoklini te na bandi olamba kwanga te na bandi otonga te na bandi osala periki nyonso wana eza baactivité en plus bokanisa te nasalaka te nasalaka lelo nde eza jour na nga off na profite mpe nasala marche na nga bokomona bato bazoleka bino bokipe bato te donc yo mutu na mutu aosala nzela na ye ntongo soki etani mama lata track suite pesela lelo eza nango nazokende nga ya malembe lelo nakokende ya mbango te lelo ka ya malembe ya marche zala yo mama zala yo nayebi ke balobaka mwasi bote esilaka mama bota mwasi esilaka nango te agi nyonso eza mpe na bote nango ata oza na 50 ans okobimisa bote mwasi ya 50 eza te bote ka ya bumwana nde bote te ata oza na 60 ans bimisa bote no ya age wana tomisala age nyonso ezalaka na bote nango ebimisaka yango kaka na ekoencourage bino na encourage bino nyonso mama Levis nayebisaki yo mwa marche esalaka bien di yo timba sala mwa physique boninga na bamama na nga bosala mwa physique ya bino yeyo Liza TV na encourage bamama mama nyonso zwa tan na yo omarchaka tosala physique esala biso bien au deuxième jour na nga alobaki nakokima te deuxième jour nakokende na nga malembe nazomarche na nga deuxième jour nazotambola na nga donc yango kaka tolobi deuxième jour bomoni place naza nalekaka nzela na nga oyo bomoni nakikei soki nalobi nazelaka mutu yango ozomona na vie mutu akodécourage yo badécourageaka kaka batambolaka kaka ata na okoma na nga na libumu pla te me nakosala yango mpe mpona sante na nga bandeko na nga nazoyebisa bino oyo eza vrai malade ekomi ebele kozanga kotoka oyo nazoyebisa bino na poto totokaka te ezomemela biso bamaladi me nazwaki décision natokisaka te nzoto nanga mpe mwa motoki voiture nalembi oyo nalobaki mwa misuni nyonso biloko nyonso ya minene na nzoto oyo ifo ezwa forme bien nalingi bino mingi on est ensemble en tout cas nzambe azala na bino tomonani lisusu na 3e jour na nga nasala nzela na continue mama nyonso nalobaki mama nyonso banda koningisa nzoto mama totika kilezi totika goigoi marche esalaka bien bamama otie mwa nzembo na yo otie baécouteur na yo soki okende ya mbangu yo soki okende ya malembe yo mama nyonso sala mwa eloko na yo sala yo moko misala donc yango kaka na ye koencourage bino merci nga na continue nzela a suivre bavideo eza ebele soki nano sabona te na Liza TV sabone bolike bopartage bosabone bosoutenir ndeko na bino botika kozala mitema mabe moninga asala eloko olingi kolike yango te obandi kokende kokritike ye
En tout cas, eza gentil te. Tolingana, totika mabe, tozala na amour sincère. Tala lelo ba reconfiner biso lisusu. Ndeko na ngai ezaka mawa Nzambe. Mokili eza ya kobeba, totika lolendo. Tika koyina muninga na yo asali eloko te. Okozwa nini? Tika koyina mama tolingana na biso na biso to se soutenir. Tolakisa na bolingo. Yango kana nga na yebisa bino. Like ba mama na nga Liza TV nde makambo. Mikolo na obokela bino kana mwa ba marche na nga. Avant eloko asike bima. Biloko asike eza nango bozala calme. Oyo eza chaîne na bino. Bando pesa ba conseil. Mama nyonso ngolobelela yaka na yo. Yaka mama. Soko te ya rape ya koteya na yo. Na Liza TV oza welcome. To changer peu mentalité. To longola truc africaine quoi. To changer mentalité quand même hein. Omoni to vandi pe bambule belé na bamboka mindele. To changer ba comportement. To zana ba comportement moko o esa penza malamu te. Surtout na bana na Nzambe. Ko yina na ya cc te eza malamu mingi te. To lakisa na bolingo. Ndeko na salu eloko te. Pourquoi koyina ye? Pourquoi koloba mabe? Ozoloba ya lokuta pona ndeko na yo. En tout cas na invité bino pona 3e jour na nga lisusu. Lobi okuna na hotela bino 3e jour. 3e jour ezalaka ya mbangu. 2e jour ya maleme. 3e jour ya mbangu. 4e jour ya maleme na sangisaka. Monitalara ka biso ba mikolo HP pusi nango mama atozozonga mwana mkie bakoyeboka kima mbangu tsenkine ko banda yo obela bomwana na tozosala ngo kana ndenge maleme ototumbola batsenkine bomwana te na bino relax zala laisse. Je vous aime beaucoup vraiment bandeko nanga. Life is too short. Naïb Sabino on a en anglais. Too short. Fille eza mukuse. Tika ko sala mabe, tika ko perdre temps. Na makambo ezanga tina. Tika ko perdre temps. Ceux qui boza couple, mama, enjoy na couple. No vie eza mukuse. Vie ya mutu. Eza kwa milinga. Eko bunga na ngope na mupepe tswa ebungi. Na ebi batu bayemba ngo bomo ya moto ezali lokola milinga na likaya. Eko bunga na mo pepe. Banzembo bana bayemba ngo. Banzembo bana bayemba ngo. Toyoka na biso. Donc bayemba banzembo pe oyo. Elobana bango pe elobana ngo pe makambo solo. Ndeko nanga. Na reconfinement oyo. Na relobela reconfinement. Bo enjoy bo milinga bo sala kimia. Soki yo lakisi bana no esengo te. O lakisi mobali no esengo te mwasi na yo te. Ndeko bozo perdre temps. To me ko récupérer ba temps. Malgré to perda ba temps mais to me ko récupérer. Bo sala bien ba maman na ngai. Ba femme sage ma pute zali. Na Liza TV. To komi lisuna kwanga na taba. En tout cas benga Liza TV biloko asikeza. Kwanga na yo ezali oliana taba lelisaka singo no le kaka kote ya diwana bosalaka kwanga pa Liza TV kwanga kitoko ya pembe na taba ba periki pe décembre yangoyo ba fete bandi ya Brunel pe ba commande azozwa olingi ba bamba yo olingi ba tia teinture soin de visage azosala biloko wana nyonso yaka mama kokata makiki ya bambi yo periki mbote na bandeko na nga nyonso famille na nga nyonso napesi mbote na conseiller na ngai oyo aza toujours na nga atalaka ba video oyo azomeka mpe kozongisa Liza TV na nzela. Merci Nzambe abatela yo apambola yo abakisa ya ebele na nyonso ozosala na ndenge ya conseil tout le temps toza na yo ozotala ya mabe ozo corriger en tout cas
bozala bien. Merci. Topamboli nzambe mpona lelo journée na biso eleki bien. nayebi ke bino mpe na bandako bozala bien. Nangi nazongela kaka soki oye na Liza TV ya mabe obengi opesi conseil. En tout cas, si on est là, on a mabe, benga na ndenge respect conseil. Nanga trop critique tenga et puis nanga mutu ayaka koloba nanga mabe te na façon moko ke ya manque à respect. Vraiment ba mama bandeko. Omomoni ya mabe benga na ndeko na bino na ndenga respect ko kende ko critique nga na eloko oyo na lobite na salite ne loko oyo na ebite. En tout cas, tolingani mingi. So na lobi tolingani mingi. Po ifo tolingana. Totika semblant. Oko benga muninga na. Mais ozo critiquer na CC. Oko takaye fiti ozo jaloux na ye. Eza malamu mingi te. Tolingana. Toza bana na nzambe. Tolakisa na bolingo solo. Ngaye yo. Ndeko na bino na yaka kopesa bino conseil. En tout cas, koya te na Liza TV. Olobi biloko moko o na ebite. En tout cas, wana na kolinga ngote. Anga ngote ponga déjà de nature na loba mabete. Le na yaka kolakisa bolingo. Na muke o tozo ko apprendre ngoto so ninga to partager na baninga. Tozana bana na biso to wana ba famille bande comme susu awa. Abungi na eloko moko azoyeba te. Tokoki ko partager. Nzamba zala na bino. Merci, bye bye. Nalingi bino mingi. Allez, ba bisous à tout.